Mesdames et messieurs, bonjour, bienvenue dans ce nouveau numéro de cette émission sur les passerelles. Vous allez tellement ébélé à Kolanda, magazine Bino Oyo. Na kati ya bosangani télévision, magazine où on est plus rabino actualité, plus rabino information, mais nous vous allez koleka na kati ya République démocratique du Congo. Le lot boyebi bongo, si jo tozali na yango, ezali kolobama partout, ezali kolobama tango nyonso dossier seni, enterrement ya mwana mboka. Kadima peu lisusu likambo ya ramo ezali kotungisa population congolaise ndi yango tokoyeba na bongo kosolola awa na kati ya plateau na biso ya mokolo lelo longo na mwana mboka patingo mande tokoyeba na bongo kobeta na ye masolo azali moko cadre na kati ya IDPS ya pas azali bongo cadre na kati ya parti IDPS parti présidentiel nde ye penda tokosolola na ye tokopesa bongo mbote na mwana mboka parti ngoma président Boni. Oui, Nazali Malam, papa Platini, messieurs les journalistes, les grandisent, Nazali Malam, vraiment. Président Patingo m'a dit à match hier, m'a dit que ça dit à match, il a évité ce beaucoup que vous pouvez la rapi. Bon, biso to yo bois qui ça yote parce que tout ça la rencontre avec mission na yo. To bois qui ça to gagner wapi. Yo Zali Platini, 10 à match. Tu vraiment lamba kapena alors so lamba ezala ka donc toko koki mayote en tout cas ndeko na ngai Platini toki miote on est ensemble tozana yo donc tozo continuer pe kaka na yo tozo ko ba pe kaka na yo tokoki mayote ndeko mobali ba téléspectateurs ba otala biso mwa liloba epai na bango ba kolanda biso bon pona bandeko oyo bazali kolanda biso ngai nazali moko ya ba communicateur na kati ya IDPS Bar Tshisekedi nazali aussi président ya parlement debout na niveau ya marché Gambela na pesi bino bambote ebele tozali kolobela pe makambo oyo ya politique po toyebi ke tozana batante ebele bato bakolobela loko nini nde basangani wana basanganeli nini mais je pense que mituna ezali ya grandis akotuna mituna biso tokopesa beyano tokopesa tokosepela na yango pe président Patingo ma volonté bozakano na kati ya parlement de bon en tout cas ekamusaka bato nyonso komona bino tongo 6 heures déjà bwana kati ya misa fidélité wana bozaka na wana ezaka dia quoi bon grandis iloko moko na loba na bato bazali kolanda biso tozali lokola bandimi ya catholique mondimi ya catholique tongo nyonso akendaka na église biso tozali lokola neti ba église de réveil tongo nyonso azali kokende église kokendaka église azali kobondela oyo ezali kolo à part na biso chaque tongo tokendaka parlement ezali ete po tokende pour parler sur situation ya politique ya mboka elalelaki ndenge nini na mutu etambolaki ndenge nini mboka elamukelaki ndenge nini donc toza obligé tongo nyonso il faut tokende koexplike bato mboka ezali kotambola ndenge nini donc eloko wana ekota biso ntina kati ya mot de pinière eza kaka lokola kaka mama oyo alamukaka 6 heures ake messe na église catholique pour que nous yoka liloba nzambe biso to la mukatongo pour que ne peut kopanza sango to que ne peut koliesa pe o ezali ba combattant bilei donc bilei na bango ezali il faut baye ba ke situation politique ezali kotambola ndenge nini situation politique ezali kotambola ndenge nini président Ngoma lelo assemblée nationale asili bongo ko intervenir bongo bureau ya président Kadima lokola président ya CENI analyse na yo par rapport au nanu ya likambo problème ya kwa ya continuer oyo ezali Kadima na niveau ya Assemblée nationale mais c'est le journaliste na yebiso loko moko omoni CENI wana ndenge za wana CENI azali mwana ya Assemblée nationale azali mwana Assemblée nationale donc soki papa apesi mwana na ye DCC abana kosala nango transport soki mwana azali ko gérer biso wana malamu te papa a droit ya kobotola biso wana ye moko abandi ko gérer problème ya Denis Kadima
ezali problème nini. Problème de Kadima, ce sont des confessions religieuses, bango de mutu, bazali wana pona kopona, baye bakokamba seni. Dossier ezalaki na maboko na bango, bazalaki 8 confessions religieuses. Bazalaki wana pona kobimisela biso, batu oyo bakokamba biso, na niveau seni poto kenda na ba élection. Bazalaki na ba pour parler. Na ba pour parler bazalaki na yango et ko sala ke ba yokani ti. Mais na charte na bango ezoloba ke na ba moment oyo bazana ba pour parler, so ba yokani te, il faut ba kende na ba voie électorale. Yango tango ba yokana ki te, consensus e bisi bango ba kende na ba élection. Ba kendaki na ba élection. Na ba élection oyo ba kendaki nango et qui kosala ete les 6 confessions religieuses bayaki kopona ndeko Kadima, mais les deux confusions, on dit bien les deux confusions religieuses parce que il y a confession religieuse. Non, papa, monsieur le journaliste, tous en a confusion religieuse, tous en a confession religieuse. Les confessions religieuses ezali les 6 oyo bapona ki deni Kadima pona voix ya peuple congolais. Parce que l'église est au milieu du village. L'église est pour l'intérêt du peuple congolais. Mais tout le monde les deux confusions religieuses, bango bazali na intérêt ya bato. Donc bango ne bazawana bazali na intérêt ya bato basimbi ba mallette. Quand bato na basimbi ba mallette, ba comprendre que na mallette wana mbongo ezali, alors bango bazolanda mbongo. Alors quand bazolanda mbongo, bazoyeba le sous-soutien que musala na bango ezali nini faut basala. Alors, par là, tous les bango basali ba confusion religieuse. Alors, les deux confusions religieuses, et ils sont refusés pour le bayete si oyo bakonaki Denis Kadima bazalaki majorité, bango bazalaki minorité, mais bango bazali toboya. Donc bango pas na bango bazolakisa biso que 2 plus 2 est égal à 6. Mais biso toyebi ete na niveau ya ba élection soki kaka mutu moko alekeleli na voix moko ezali yende mutu a gagné l'élection. Mais c'est le contraire avec la confusion religieuse. Donc bango bazomona bien que bato wana bazali 6, biso koto tozali 2, mais bango bazali côté lemela kaka bato bazali 6. Problème est interné oyo ezali Denis Kadima na Assemblée nationale, mais c'est les journalistes. Ezali problème que oyo papa yazali Assemblée nationale, Seigneur azali mwana amoni ke bato bakendaki pona désignation ya bato oyo bakodirige biso na seni basali ba manœuvre marde bapesi bango ba mikolo babakiseli bango ba mikolo bamoni kaka ke bakoki kosala eloko moko te. C'est pour cela comme bango mutu bazali na droit ya kotrancher problème ba récupérer situation en main ba trancher problème mabe ezali te. C'est le journaliste. Président de l'Assemblée nationale a fait que bango mikolo pour que baye bana bongo koluka solution. Pour nini karata continuer que sous bâtir la bango kara 3e chance pour que ton baye bana tom sous pour vendre les sous pour la kokanisa malamu nini ko bakoki ko sala pour que basa la chambre. Pourquoi seulement bino pe bozaki kara la rappeler que le jour il y a enterrement ya mwana muka Kadima bino nyoso na kata partie des pesa bozaki ne sengo. Vu la province qui tient 7 pays, tandis à la République, qui a connu la possibilité la bombe a été bolivie que notre gagné. Ni les alliés, si ma moi la boca de Nicadi. L'objet la vidéo, topé, audio, il s'allie. Nai, Maramuya, Moutoua, Zotanga, Combo, Wana, Soki, Chole, Wana, Mana, Ibi Chole, Nawa, Combo, Wana, Chole, Chole, à Salaka Place, Chole, Nana, Ibi Chole, Chole, dans ce bâtiment, Soki, les alliés modèles, Moutoukani, Nango, Bimisika, Chole. Ngana yebi chole te soki osani chole bosara na bango marche le bosara na opposition ngana yebi chole te chole nenga zana na tikala enfin na tikala be komona pe chole te même ne longine na yebi te mais chole na yoka kaka chole na so kaka mutu moko na kombo chole oyo azoko faire manipuler batu na niveau ya ba confession religieuse na so kaka un monsieur chole moko boye yende mtu aso linga Denis Kadima te mais un monsieur chole ngo soki un certain monsieur Choli pour na yebi yeti mais Choli wana ba yeko yebisa ngai ke ye azoko linga Kadima te alobi ke Kadima azali muluba même Choli wana azoko loba ke Kadima azali muluba balingi Kadima
na tête ya seni te mais azali kokende kosollicite oyo ezali implication ya chef de l'état na niveau ya makambo ya seni. Est ce que chef de l'état oyo azali kokende kosollicite implication na momba seni? Chef de l'état azali mukongo, chef de l'état azali mukongo te, chef de l'état azali muluba. En plus chef de l'état pour la momba seni kuna est lié na nini? Problème wana ezali problème ya chef de l'état te, problème wana ezali problème ya ba confession religieuse bango nde bafanda bayeba kobimisa oyo ezali ba leader oyo bakomema biso na ba élection oyo bakokonza seni. Mutuna lobi pona papa Mboso ndenge apesaki bango ba mikolo bazonga lisusu bameka susu koyokana pona bapona oyo akodiriger seni. Mon frère journaliste Platini eloko mona ina loba na yo omoni ngulu ata auti kosokola na mai ya bopeto akolinga songa kaka na kati ya potopoto. Donc omoni seniko bazali batu moko bazokotya désordre na kati ya processus oyo pona ko désigner batu oyo bakomema biso na élection. Bazali lokola neti ngulu asokoli mai azozonga na potopoto po makambu oyo ezwi bango presque 6 mois. Balemani yango na 6 mois pona ko bimisa oyo ezali mutu oyo akomema biso na élection. Bongo kaka na ba jour o baso bakisela bango ba 3 jours, ba 2 jours, ba 3 jours, ba 2 jours. Nde bakozo consensus moko malonga, bakozo consensus moko malonga te parce que bapesaki bango ya liboso. Bake kuna bayokani te. Bapesi bango ya mibale, bake kuna bayokani te. En plus pona yebisa yo. Oyo bapesaki bango pour la deuxième fois. Basema bokende boyokana bobimisa oyo ezali bakambi ya seni. Oyebi ke tamba kendaki kuna bayokanaki te. Na sima koyokana te kaka monsieur Chole wana na yebi yepete na yoka kaka Chole. Na yoka kaka le monsieur Chole wana akomi koyebisa les autres confessions religieuses comme on baza confusion religieuse aso ce sont les restes confessions religieuses ondenge za wana bobimisa Denis Kadima te soki boyeli biso candidat mususu tokondima na biso candidat wana mais à part candidat oyo ya Denis Kadima soki bokotinga na ye biso tokolinga te mais soki boyeli biso ka candidat mususu en dehors Denis Kadima en tout cas tokolinga. Mais tant que yo solo babayela yo candidat mususu en dehors ya Denis Kadima. Mais monsieur Chole wana yepe mutu a voté ki pe Kadima na azala président ya Sénat. Azobosan. Bakenda ki 50 candidats pona ko diriger Sénat wana. Na 50 candidats wana bakenda ki babandi ko tala ba CV na bango. Batali ba CV na bango ba oyo ba CV ezalaki kilote ba ki écarter bango. Ba écarter ki au moins bakenda ki 50 personnes bakata ki 46 personnes batika na 4 personnes. Na 4 personnes batika la ki nango wana. Ba ko écarter batika na 2 personnes. Na 2 personnes batika la ki nango. Chole ye moko andimaki Denis Kadima. Alobi ke te Denis Kadima azana CV moko ezali kilo, Denis Kadima azali mayele, toponi Denis Kadima. Mais ce que eloko nini oyo ebatami na sima na yango pona ko ngoloba ete balingi susu Denis Kadima te. Yango na yebiso ke bazali ba confession religieuse te, ce sont des confessions religieuses. Donc bazo Rolanda malette. Donc batu basimi malette, bango nde sikoyo nde bazali ko koncha ba. Le dossier commis par le chef de l'État pour qu'il a signé à mon coloto pour le bureau Yasseni, pour le bureau Yasseni. Est-ce que vous allez causer la nini pour ne pas le chef de l'État? À mon coloto pour le dossier malonda, le chef de l'État Zongisaki. À Zongisaki makambo na Assemblée nationale. Na niveau vous allez pour vous allez qui la marche, vous allez qui la marche contre les Cambouillamo la moka Ronsar malonda. Lelo oyo bino yi de fesses vous en arrêtez pouvoir est-ce que regarde na yo na tant vous allez ça l'analyse yango est-ce que chef de l'État a compris vraiment que ça le musa peut pas posons ça dossier na assemblée Papa Platini en tout cas mutuna no tuninga zali mutuna moko ya malamu ezali mutuna malamu ngana yemission le chef de l'État Félix Tshisekedi Tshilombo a promulgué oyo ezali dossier ya Kadima. O expliquer nga makambo ya Rosar Malonda. Problème ya Rosar Malonda awa mutu nyonso alingaki Rosar Malonda. Yo zali ba panchi sango, zali parmi ba panchi sango. To zalaki na yo pe na palais des peuples. Na monaki yo place wana.
Donc tango yo bimaki donc c'est que okendaki okeno ozwa ba image pona koyoka ke peuple azotombokela nini. Mais pour un problème à Kadima, na mon place qui n'a pas dit peuple na caméra, peuple a bimité, donc c'est que peuple a sali à Rosepila. Mais problème il y a Rosar Malonda. Tant ou ba beti kaka problème à Rosar Malonda, na yebisa yo presque na 26 provinces oyo ya mboka na biso, batu nyonso ba bimaki na libanda ba baki ke non avec Rosar Malonda batu ba boyaki yango. Alors, et bomisaki batu basokaki, et ça là qui batu mususu bakanga baki. Chef de l'État monaki non, n'a qu'un promulgué et là le peuple zali koboya parce que nous na UDPS c'est le peuple d'abord. Tozo yoka o zali voya peuple. Tant le peuple a beleli alobi ke tete olingi mutu wana te parce que bazali ko loba bosoko moni ndoki sala nini belela. Rosa Malonda zalaki ndoki. Yango moni peuple a belela ki babi tete olingi mutu wana te. Donc peuple a boyaki Rosa Malonda. Chef de l'État comme tozali na sinoga ya le peuple d'abord. Chef de l'État a dit non, il faut dans l'intérêt du peuple congolais. Parce que si on a promulgué Oyo Ezali dossier, il y a Rosa Malonda, on va continuer à couper. On va continuer à bima. On va continuer à coller dans les bandes. Par là, le baki non, on a promulgué parce que c'est un monsieur problématique. Mais avec Kadima, monsieur le journaliste, avec Kadima, tolani ba confusion religieuse wana. Ba lobinin que ceux qui vont interner bango peuple a robima libanda a kosala désordre mais ce qu'on banda enterrement isalamaki chilelo to moni peuple ni na bimi na libanda pour on ke tolingi kadimati donc le peuple basali satisfait le peuple va se réjouir na kadima au moni batu babimite comme le peuple azali satisfait donc cela veut dire que le chef de l'État peut azali satisfait parce que peuple oya kambaka ba sepel na mutwana par là a promulguer na pété lelo oyo moko na bino na kati ya union sacrée président Katumbi asengi na chef de l'État bana bongo pour rejeter enterrement ya mwana mboka asengi na chef de l'État bana bongo pour rejeter enterrement oyo assemblée nationale sili bongo kosala. À propos ya Moïse Katumbi eloko mona na loba na yo ngai komona nanu Moïse Katumbi na niveau ya union sacrée en tout cas na sepelaki na nga na ngoti parce que Moïse Katumbi azali lokola neti batu oyo bazali kosambela epai ya mama Olangi batu mususu oyo bazali na union sacrée ba oyo bazali na intérêt ya peuple congolais bazali ko neti batu moko bazali kosambela na église Kimbangisi siko ndenge zana est-ce que yoko yiko zwa Kimbangisi okeno kobalisa ye na mutu azali kosambela pa mama Olangi ekosimba te parce que Kimbangisi akoloba ke photo kende nkamba to mela mai nkamba. Mais au comment à côté oyo batu bazali pa mama Olangi bakoloba te biso to kende ngomba Kimbangisi akenda ngomba te donc comment on a Moïse Katumbi na niveau union sacrée na ebaki kaka ke eloko moko eko marché ti Moïse Katumbi ndenge azosa na chef de l'État a promulgué te enterrement ya Denis Kadima ya lobaki ke ceux qui enterriner Denis Kadima ezali pour affranchir ligne rouge. Mais enterriner tout ça c'est là tout le monde en ligne rouge oh le baki ke oh yo biso to affranchir tout ça tout le monde yango tout le monde yango tout le monde est là comme côté donc Denis Kadima il est là en plus chef de l'État a promulgué ayeba ke azana ben jonction moko ya kopesa mutu na kati ya union sacrée te azana ben jonction moko te d'ailleurs il a lancé message pas ya Moïse Katumbi pour nous Moïse Katumbi boyeti Moïse Katumbi au matin, au kita, il faut oyeba que tu sais qu'il y a de père et de mère. Moïse Katumbi, toi tu n'es pas congolais. Yo ozali zambien juif. Mokano ezali awate. Ozana droit et européen sa injonction na makambo ko ezotala l'état congolais. Ozana droit te. Donc yo nango zawana ozomona lokola neti biso tozana neti ba yuma na yo. Obana kosala n'importe quoi na kati ya mboka na biso. Mais toyebisio na mikolo ezali koya. Biso tokobima libanda tokosala sitting ndenge za boy tokoyebisa mese mboso ndenge za wana il faut dossier il y a de père et de mère il faut bandima ngona assemblée nationale il faut dossier oyo pona o diriger magistrature suprême pour o diriger oyo ezali ba poste ya souveraineté il faut ça de père et de mère nous allons encourager ces démarches là tokosala sitting
tokoyebisa mese Mbosso il faut loi ya Noël Tchani ezala voté. Moïse Katumbi okokatisa Zambi pe tokopesa yo mboto tobi zonga na mboka na yo. Président Ngoma lobby boyo déploraki likambo ya débauchage na kati ya ba parti politique na kati ya UDPS. Il paraîtrait que non, il paraîtrait 34, si je ne me trompe pas, 34 députés déjà au ensemble déjà au bino boko luka déjà pour binda na kati ya ensemble. Mais c'est le journaliste et le moko na ina lobanayo. Batu oyo bazalaki ensemble. Et ils ont compris que autorité immorale na bango azali na makanisa mabe. Autorité immorale na bango c'est monsieur Soriano. Monsieur Soriano azali étranger. Mais batu oyo bazali na ensemble bazali ba congolais de père et de mère. Ba moni ke ndenge za wana ordre mal donné ba koyi kolanda yango ti. Alors il faut travailler pour le peuple congolais. Bango moko balobi ke makambu ya Soriano tokoyoka yango te. Nous sommes des Congolais de père et de mère. Dans ce cas toko servir oyo ezali vision ya chef de l'État. Ba pesi mutukuna misolote papa. Tshisekedi o wapi? Oyo kobimisa mbongo na l'État ke no corrompre ba. Tozali kuti na opposition. Ba corrompre yete. Azwi mbongo mutu te. Bongo nde lelo nde tozi pouvoir. Ya koma na makanisi wana kobimisa mbongo na pièce à l'État ba no kopesaka oyo ezali ba député. Soki mutu apesa information wana, monsieur le journaliste, moi je vous assure ezali fausse information, ezali information ya réseaux sociaux. Lelo abo ko luka bokotisa mwana botsindika mwana mboka Moïse Katumbi na ngambo ya opposition. Mwana mboka Martin Fayulu auti ko lancer déjà et puis maboko ya kofunga malobi likambo ya bloc patriotique bozo banga te eloko yo kofunga malibanda na kati opposition pour FCC za déjà na opposition la muke za na opposition mwana mboka Moïse Katumbi soko akena ngambo wana bozo banga te na mapona miwe koya na 2023. Monsieur le journaliste, bloc patriotique ezoya. Bloc patriotique oyo ezolobela wana. Biso IDPS tozalaki na opposition. Tozalaka biso moko. Tobundi na bango nyonso awa. Tozalaka biso moko tobangaka mutu moko te. Lelo oyo biso toko kobanga Martin Fayulu oyo biso moko tosali. Oyo azali mwana uti na classe na biso. Atangi classe au lieu azwa ta diplôme d'état même certificat pamba azuité akimi classe akomi ko telembela biso. Est-ce que ko banga ye? Mutu ko la yesi Moïse Katumbi. Tono banga Moïse Katumbi na eloko nini? Moïse Katumbi nenga za wana. Mais c'est les journalistes. D'avance na nous nazolo banana nous Moïse Katumbi wana na élection zali ko yingela. Akozala te. Biso to appuyer loi ya Noël Tchani. Biso peuple congolais. Toko appuyer loi Noël Tchani. Ndenge zana avant au postuler na magistrature suprême, il faut ça de père et de mère congolais. Beaucoup pour na moyen il faut déjà dans l'Assemblée nationale déjà bateka ngo déjà Mupanzi dossier Tchani. Kocha Mupanzi ezateko ozui dossier OK obwaki na fumu. Dossier ezali na mesa ya Mbosso. Azui ngo kaka chango pembeni. Nana ebisako ke Mbosso azwaki dossier il y a des pères et des mères à passer le mois boire kango alobi ke na chango ya pembeni. So ba chango na pembeni eza cartouche. Eza cartouche eloko oyo ba bombaka. Eza la cartouche. Yo so mona même équipe ya football. Ya football so beta ezobeta balle. O mona ka ndenge zana eza na joueur na bango moko batia kaka na banc. Joueur na sélection na dernière minute ba cotiser. O so mona pena ki ba donner changer terrain etengami. Donc na so loi Noël Tchani ezali eloko moko babwaki te mais totia ngonde pembeni c'est à nous tant to koloba peuple na biso peuple to lobi IDPS te biso c'est ezali c'est le peuple ezali te un individu soit pour le bagay non ezali IDPS mais ezali ko manipuler so sala beauté to lobi ke biso peuple to ko bima libanda to ko tambola loi Noël Tchani et ko sala voter makambu wana ko lobela ngama ya bloc o bani basala wana mais Martin Fayulu lobi ke aza opposant. Ceux qui réellement que vous opposants, biso IDPS dans une opposition, to benga ki mutu moko ya pembe na biso ta. Biso ndo tozaki so to bimi to ke marche, to moni ne bango baye. Si réellement ça opposant solo, abima to mona pe batu wana baye ko landa yo komi ya ko belela. Afinga ki awa Tshisekedi awa, afinga ki Chilombo awa. Lelo komi Chilombo komi dictateur.
Mais comment ça tu le moko comme dictateur dans moment oyo lobaki ke yé azamona bitinda ya Kabila Mandef. Mais comment se fait-il yo lobaki le lo comme dictateur? Muto lobaki mwana bitinda oyo fingi olobi ba n'importe quoi. Le lo oyo lobaki comme dictateur. Martin Fayulu okomesana na ebisio opposition eza pema. Opposition ezali pema moko na niveau moko na ebisa yo okomesana. En plus, monsieur le journaliste, limbisa. En plus, batu yo bengi osangana na bango. Maintenant qui déjà batu mususu balobi ke bakoya na bango te. Ba iba ko sangana na yo te po osana poids politique na bango te. Donc osana ka yo moko. Donc tika no ko bebisa, tika no ko bebisa énergie na yo. Tika bebisa énergie na yo. Donc la makamba politique o teli mboka oyo tikelango UDPS. Yo fanda zela ti UDPS zo diriger mboka oyo. Tangu facha ko beta alongwe do fe na ya beti alongwe batu nyonso ba beti. Biso beto eto beti tanga na zo beta yo déjà ndongo sana si déjà donc okufa déjà kala donc Congo o retour dirigeant ngoti eloko nini mwana mboka Martin Fayulu azobanga sebino akati mapona mais sur na ba sortie na yo azali kosala lelo oyo eloko biloko déplorer kilobi na motango ya Kabila l'opposition la police ezali kosala mosala malamu ti mais lelo oyo même système bato ba ko loba yango ezali ka kozonga. La police ceux qui bimi libanda na marche ya lamuka bobino boki musika bokomi kotia bokomi kotisa na misapi boki ti musika na ba sortie bokomi kotinda ba président ya assemblée bokomi kotinda ba gouverneur pour ne pas affaiblir kaka toujours mwana mboka Martin Fayulu azo bank sebino na nini bozo banga makopona mi 2023 mais c'est le journaliste na tuni document nini wana yoza na ngoyo monaki oyo basalaki na IDPS babisi mboso kendo kosala meeting kuna na niveau ya Nchango document nini parce que pour na kosala marche c'est hôtel de ville nde il faut en notifier mutu aza na hôtel de ville wana aza mutu na biso kasi aza mutu a PPRD aza mutu aza mutu a PPRD union sacrée ezali eloko oyo esangisi bato nyonso na vision ya chef de l'État soko omoni ke oza na posa ya koservir peuple congolais, aux en apportant au servir mboka na vision ya chef de l'État. Oye na union sacrée. Union sacrée ayaki ko péché ba tuter le rôle ba miss. Na union sacrée to tchaki paquete pour na union sacrée. Ba yaki bango moko parce ba na union sacrée et ça na fruit moko ya malamu. Ba na union sacrée et ça ne eloko moko ya malamu nde ba yaki bango moko. Nous l'IDPS ko pesi mutumbo moté pour que nous sala meeting na niveau ya Nchango. Na mutu azosala meeting na Nchango azokende ko se positionner pour na parti politique na ye azokende ko se positionner pour na IDPS. Donc Jatini Ngobila azalaki kuna azokende ko se positionner pour na makambo na ye Mboso akendaki kuna azali ko se positionner pour na makambo na ye. En plus problème oyo lobi ya la police oyo bato azali ko déplorer na kala pour na ba bavi bazo continuer ko sala ba bavi ya kalobo na ko benga la police ya Kabila lelo ezape ya bino ya Fachi. Ok, la police azalaka ya fatiki, la police azalaka ya nation. Mais sauf kakake, soki mukambine azali ya mabe, ndeko maka la police ya mutu songolo. Mais là, on a besoin de le journée, la police azalaka ya nation, azalaka ya mutu. En plus, et là, on a lobana yo. La police oyo yo moni biso kozana ngo. Ezali la police oyo Kabila ne mutu arekitaka batuana, arekitaka bakuluna, arekitaki batu ebele bele. Ayeko coach bango na la police po ba banda ko bomaka biso nde ba combattant ezaka ba police na nde batikalaki mais ko bazali ba police ya mboka biso IDPS toye to ko benga na mutu moko te biso nde toza boy to côté ya bango ba ko changer en plus Martin Fayulu fa sepelaka azo sala ba marche na ye na nango zo simba ye à part ba bavir oye moko azo ko milukela na moni awa la leki na télévision. Alors lui il est un militant naé asili kokufa ba combattant IDPS ba betaki mais c'est le journaliste yo zo ça la marche na yo ba pesio itinéraire na yo okono ko chiter na niveau ya kojiduo mais comme tu es baki ka roleka par limité CG Augustin Kabuya CG moko ya mayele un politicien ya solo pour auti déjà na makambo ba marche abi ba bavine ngene le kaka a instruire na ba combattant ya IDPS
ayebisi bango boye te comme bato wana bazali kosala marche na bango bino bolongwa na permanence ya UDPS bozala wana te. En plus bakombata bayoki mot d'ordre ya CG combattant azalaki na permanence te, il y avait seulement des militaires. Basali marche na bango bayepe baleki na permanence na kimia nyonso bakomi na ntina 10e marine bango moko ba militaire na bango bate kokota na palesadi oyo batie monument ya Nkondo mutu na ye na loboko na ye bakende kovuza yango bavuza yango bakende nango wapi. Alors tango babandi provocation bavuza yango balongola loboko balongola mutu wana ezali pour cracher ses mémoires ya Nkondo. C'est pour cela ba combattant bazwaki kanda nde ba combattant ba yeko bundana bango nana provokaki eza bango ba provoquer soki kokanga il faut bakanga nde Martin Fayulu parce que babaki ke bosala marche ezalaki pacifique ndenge nini yo okeko kota na enclave batu okeno kobuka biloko ba. Alors la police peut esali musala et beti gas lacrymogène pour na kopanza batu. Donc la police a salaki eloko moko te parce que la police va marcher na bango toujours ka 0 décès toujours ka bakangi mutu te arrestation 0 toujours ka on m'a mis les doigts partout. Yo politicien mobimbaka kolelaka on m'a mis les doigts partout. Biso to chaki maboko so chaki maboko te. Sous Kabila président Ngoma olobaki Kabila bomi jeunesse amemi biso zododo olobaka lisusu oyo bino bomona ye mabe sous Kabila. Rappelez ba téléspectateurs tant mosusu nga mpe na bosani bobi lelo soki towana bakulu na lelo eza résultat ya 18 ans lelo bino na kati ya pouvoir bino boinnove bomemeli biso bombe boinnove bolobi ke no boinnove bino na bokonzi bombe ye na pouvoir na bino bomemeli biso ram lokola Kabila yaki sous Kabila tozaki na go pass bino na eboye dossier ramé. Ah, Monsieur Platini, les grandisses. En tout cas, mituna nos affirmations. Mituna nos affirmations très intéressant. Kabila, na 18 ans na ye oya salaki. Ngane na bo na sepelaka na Kabila makasi. Kabila masalanga. Dernièrement to benga ngai. Oui, abenga ngai bisinga yi président Ngoma. Ndenge za bo kalamite nazo kanga bisaka na ngai. Na ina tikela bino mboko na bino na kene na bisika Kabila te yoko kene ndenge ngona ta na bisika bina na telefone se Kabila yoko kene ndenge ngona te yo kanga kabisaka no obima okene ndenge ngona na ese te yo soko lingo kene mbongo nyoso yibaki il faut tika ngona no awa en plus na bisika Kabila il faut sala na no prison awa abi mais comment la sala prison habité oyende ko détruire mboko na biso oyeko yiba mbongo na biso osali ba ventile mboko na biso obima kaka ndenge ngona bisika te ko bima ndenge ngona te Kabila masana to sola na Kabila. Mais là, on a vu on m'a dit Kabila n'est pas ça. Kabila a été bombardier, muta bomaki de Congo. C'est Kabila. Kabila a été sur la force commune. Yo yebi combien de personnes va confier. Na ba marche auto sali oyo. Batu boni ba confier. Kabila a été sur phénomène kuluna. Biso na kisasa ba phénomène kuluna. Kabila a été sur ba poisson. Biso na kala to ba ki makambo poisson. Donc Kabila a été au sala musala moko kitoko na Congo donc musala kitoko sa na Congo ayoko beta bill likolo na biso bato donc ayoko beta biso ba bill musala Kabila salaki un président de la République bazo pesa ye mikanda a signé azo signé so dessiné na mundu kipembe wana mona za mundu zalaki wana mais yoko tuna nga so na zalaki wana mais yo tango tuna nga mituna yo tuna nga yo so la ngo bio sala ka personne ngamela sala ma yo tuna nga mituna nga so peso ba réponse Kabila so signé mikanda so dessiné mundu a che pembeni wana vraiment nazana c'est un dirigeant mutako diriger mutoye ko lobana no likamba bombe nazo kende lobana likamba bombe ko innover nazo kende tina makambu ya bombe obi wa bata ko innover mais nalobi bombe wana zo loba wana bombe ne kota banata ngwa Kabila yo ebite bombe kota banata ngwa Kabila usoko kota kina tana ye na tana ye ko bima na tana bino nini boko so nini bozwa ki ko kanga ngo mais eloko nyonso ndenge ezalaka wana ebandaka malembe ti bokomona kaka eloko ngo sali nini et s'exploser bombe bandi na tango ya Kabila
bato ozakomona bazolala bapongi bazolangolango na balabala li bapongi bolobi amela gene te amelaki nde bombe bombe wana ebandi na ntango ya Kabila biso nde toyei kosukisa nde makambo ya bombe yo moni batunisien oyo bazali kosala bombe bakoti nani moto apesaki bango mikanda bakota na kati ya Kongo basala bombe ibata Kabila eza bata Kabila bato wana bazosala bombe na en face ya ndako ya Chantini Ngobila un gouverneur ya ville province ya Kinshasa union sacrée eboyi mutu te yaka na union sacrée mais il faut oya kotambola na vision ya chef de l'état soko ye na union sacrée oza na vision chef de l'état totiki yo union sacrée eza lokona tima yo océan omoni mayo océan soko ozwi matiti obwaki na mayo océan yebaka ndenge eza wana akosala nini akobwaka ngo na libanda donc ba oyo baza na kati ya union sacrée baye na potopoto bayebake union sacrée eza océan ekosala nini ekobengana bango d'avance eloko na yebisa yo mutu nyonso kotambola na vision chef de l'état te aza na kati ya union sacrée na yebisi yo tokobengana ye affaire bombe ba expatrié oyo bazosala bombe bazosala ngo na en face ya ndako ya Chantini Ngobila donc se sentir que légèreté moko eza nango na côté ya bato ya PPRD soki pe moko pe Chantini Ngobila mutu apesaki bango lupango wana abiki o ngana za na face basona bana kokengela ngai toyebi te parce que bazwa mutu lokola neti Augustin Kabuya l'homme intègre bazwa kabunda ndako ya kabunda yango oyo tomona bato bakosala bombe na face ya ndako ya kabunda bakomeka te basali yango parce que ezali ba initiative na bango nde bayaki nango babengisi bato na boya ko détruire peuple congolais parce que souci na bango ezali basalir nde oyo ezali régime ya Chilombo yango babengisi bango boya ko bebisa bato oyo nyonso soki bobebisi bango tokoya koloba ete mutu aye na bombe eza nani eza Chilombo me bango nde baye nango bayaki na machete awa bapesi bana kuluna baye na opération likofi kaka bato bino opesi machete bana kokata bato bozwi bango lisusu boye na opération likofi bandi koboma bango mais biso ozotuna ba innovation mais nazoyebisa yo bana kuluna bazosala masango lelo oyo mutu nyonso omoli ya masango donc pour toyebisa que biso tozali na part ya peuple congolais nous ne sommes pas ici au Congo nous ne sommes pas ici à la RDC to de Jemboka oyo toya ko détruire oyo ezali jeunesse non biso tozali awa tozo encadrer jeunesse posant toko chité le bana moi demo pour les cambo ya ram dossier ram oyo population ko souffrir bato mutu akozwa mbongo na pasi akobima zoko nyokwama kotemo crédit bo monsieur rama ya kati bako benga ngokutu kibasa problème ya rama eloko na yebisi yo omoni peuple congolais amibongami na nte pour la démocratie peuple congolais yepo na ye fallait kaka chikote de démocratie ne tozo kotso na kati ya Congo donc batu bazo ndima na bango yango ti problème oyo zolobela nga ya ram ndeko na ngani na yebi ke mitune ezalaka yo ba réponse ezalaka biso mais nga pene na tuna bato bazolanda biso na tuna bango na sinel na ram na nazafre moyibi mais mutasa moyibi sa sinel na régie des eaux na ram na naza moyibi mutasa moyibi sa régie des eaux est-ce que peuple congolais a bosani que régie des eaux pesa bato maïté est-ce que peuple congolais a bosani ete sinel nenga za on pesa biso courant ya ba délestage côté na ba milieu périphérique courant za la kati mais ram c'est la population des jeunes à quoi on a souffert des jeunes à quoi on a maï yango na soloba ba parents ba uti kopesa $120 ya journée de classe na école catholique awa mais besikoke bango mbongo sikoyo pona problème ya $1 ya ram ezali problème il faut mutu afuta impôt biso tokoti na culture impôt te le peuple congolais ne veut pas payer les impôts ram ezali priorité le Congo donc Congo oyo ndenge eza boye il faut que nous ayons une priorité. Donc, nous avons taxe, afuta impôt pour sa priorité. Quand est-ce que nous avons fait impôt? Quand est-ce que nous avons fait taxe à l'État? Parce que nous avons priorité. Non, il faut que nous ayons moi,
1 plus 1 à partir de l'école maternelle. 2023, beaucoup ça bilan. Beaucoup de pas population. Bilan qui toko. Voter qui bino en 2023. Bilan qui toko. Par rapport on a bino beaucoup pour sa population. Beaucoup ça va ngoni. Bilan qui toko. Bozang ça peut ram que notre élève bino peut ram. Rami wana oyo zo tunela ngai. Mbongo zo kota na rami wana. Ezali mbongo oyo ekobongisa Congo oyo. Tangu mbongo wana ko sala misala kati ya Congo. Bango bango ko betela ngo maboko. Babi to sala ki ba ignorant. Il fallait vite ba to sala ki ba ignorant. Donc il fallait que tu me passes à rami wana bandakala pour Congo bonga parce que mutu il faut na culture ya ko futa oyo ezali impôt. Ozolanda monsieur le journaliste. À propos ya makambo ebisinga ba élection zali na 2023. Monsieur le journaliste na yebisa yo biso na pouvoir na biso to sali musala ya malamu. Toza na bilan auto représenter peuple congolais. Gratuité biso batu. Tobimisi yango na poisa parce que ezali ezokende na kokoso ezokende na kokoso te parce que il y a des badongola meso oyo bazalaki na école privée na bango bato catholique oyo bazalaki koyiba minerval na biso ya 600 et quelques dollars bamoni ete basasu na eloko ya koliela te bango nde bazobunisa nde rame grève ezosalama eza baenseignant te bazosala grève ezali nde bato nde bazobunisa nde gratuité eloko mona yebi sio ke gratuité ezali na constitution biso toyete obimisa na posa papa tozali na bilan ebele tokopresente na élection ezali koyingela Congo ezali na libulu biso nde tozobimisa Congo na libulu bilan $70. Problème il y a soso oyo ezolobela parce que dans ce cas moi peuple congolais a comme un problème à moi biso so mokolo nini babe président de la République a ça déjà ceux qui 141 115 déjà voyage déjà depuis azali na tête sa pays babe ta société ça la katonga oyo nazore nano yeti kaka bazoya mais abima qui out dernièrement auto sala out na niveau Dubaï a su combien et ça va retomber diplomatie sociale bino boso mona boso boya kondima pona nini ce pays a été détruit et pas il y a ba kabiliste mandef na batu na ba sel ba crime économique oyebi chef de l'état azaki na des bagarres azaki na bagarre politique azasu na bagarre ya socio-économique bagarre socio-économique ezate ko so bateau magique abeti pa mbala moko ba biloko bandiko kita lokola tangu ya baman ndenge wana te po bagarre socio-économique mboka oyo ezalaki détruit et pas ya bakabiliste bazui économie ya mboka bapesa mpa baexpatrié tokobotola bango yango mais tokobotola bango te toyemba na moko tozwi mbala moko économie ya mboka tozokende yango molo problème oyo yebisi ngai ya makambo ya soso nayebi so nasalaka émission na yo tokozala nga na yo comme mituna ezalaka ya yo jour nga na kozonga solo mituna awa nazoloba no boye c'est 27 300 tonnes ya mpiode ndenge eza wana makolo ezali na nzela ezali koya yebaka ndenge eza wana nazoloba na batata lupango nazoloba mpe na bayeba baza na baflate bazoba faux septique na bango bafongola yango mabulu ekoma ya minene po mikolo koya soza na faux septique ya moke ebana kotonda nango rapide ozela yango makasi po tokolia ozela yango pena makasi okomona yango kala mingi pete ezala promesse te kala mingi te boza ba expert na promesse na 37 ans wana pena boye mais oyo azoloba na biso toza makasi na ba promesse bazali batu oyo bato akabila bazali koyibaka mbongo bazopesa bango mbongo bamoni ete bato akabila na bazoswa susu mbongo te ya kopesa bango kanda wana yango moni bazosala bapropagande wana. Merci beaucoup président Ngoma tokomi na biso na suka un dernier mot na ba téléspectateurs bakoki kosimba nini na nyonso tuto sikoloba awa makambo akoloba ezalaki mpenza tellement ebele na président Ngoma mais faute ya ngonga nayebi ke notre kozonga lisusu mpo todéveloppe basujet mosusu likambo ya est ya république démocratique du Congo tolingaki tobeta yango faute ya air nayebi ke notre kozonga lisusu awa mpo tosolola masolo oyo un dernier mot na bayimboka baloba na ngai nazoyebisa bayimboka bato nyonso oyo bakolanda biso tosoutenir chef de l'état azali ndeko na biso azali makila na biso azali de père et de mère mpo na mboka oyo ebonga il faut bozwa mwana ya mboka oyo aza na makila na bino Congo oyo
tozomona lelo tobi ke Congo oyo ekobonga avec Fatih Béton Congo oyo ekobonga to soutenir rien alors na beleso oyo ekoyingela to voter massivement azwa majorité pour un deuxième mandat to décoller le sous malam donc pour na ngai lo na lobakaka soutien au chef de l'État merci pour na balandi biso soutien au chef de l'État ezalaki bongo malbazuka ya mwana mboka patingo mazaki bongo éviter na biso babina lisangande tokotonga mboka na biso na lisangande Congo ekokende liboso totia maboko na bakonzi kofinga mabe oyo oza nango lokola connaissance nini oza nango lokola mayele po lingi ete mboka na biso ekende liboso tia loboko na po ete Congo et avancer ekende liboso le chef de l'État aza na baidée bainitiative ya malamu po ete mboka na biso edécoller peut tokosenga na yo ozali kolanda ngai kuna oza partout dans le monde kozalaka makasi na critique kozalaka makasi na kofinga te ekozala malamu mpe soki oye mpe na loboko na yo otie pour ke mboka na biso ekende merci na bino nyonso ozalaki mpena ebele ya kolanda merci na hk ozalaki wana na nsima ya kamera merci na mwana mboka mbi avanga lenko mwasi ya pembe balobi kozala égoïste te panza lisolo ya bosangani télévision Patrick Mawalala ayeba Castor Mani ayeba kina vuili lizarazu tokosolola kaka na mire atandele tokutana bino mikolo ezali koya kolo Yesu abomba pe batele bino buki